neti na sali mosala na ngai esili la veille pona kamata avion na ngana zonga awa na Paris ambassadeur ya mboka na biso à l'époque abengi singa na lopango kuna na résidence officielle na ba na baninga na ye mosusu tozo solo la tozo solo la tozo solo la, tozo solo la. Bayoko tuna nga balobi bon yo leçon nini oyo yo otiré à travers ba tourner na yo oyo sali na pratiquement 10 pays d'Afrique de l'Ouest. Naye koloba na lobi que natali gauche natali droite na moni que jeunesse na biso ezali délaissé matika jeunesse et comment que se démerder bango moko. Alors parmi ba invité et ambassadeur na biso doyen ya ba ambassadeur azala kiwana qui était nigérian. Ambassadeur nigérian aye koloba na souka lobi soki biso nyonso tout omoni ke bilenge ba komi un peu éparpillé comme ça parce que bilenge ba bosani la vraie religion na biso ngale ko tuna mais vraie religion na biso ezali nini. J'étais étonné ya koyoka les nigérians là qui est diplomate abimisa kombo ya papa Simon Kimbangu abibiso nyonso tout ce qui te reconnaître mosala oyo papa oyo o prophète Simon Kimbangu a salité tokozala toujours kaka ndenge wana. J'étais vraiment étonné. Alors tala témoignage oyo ngai moko na ntina ya prophète Simon Kimbangu yango wana. Donc l'ambassadeur nigérien ayeb sibino ke biso nyonso tout en Afrique normalement religion na biso ezali église kimbangiste. Absolument. Mais il n'est pas kimbangiste, azape congolais. Azape congolais, azape kimbangiste petit. Voilà, merci à Solo Balandier Mission na biso. Biso to fouillera toujours ba image, to fouillera toujours ba information. Yango bo moni to tambola ka to lukaka batu ya ndenge na ndenge o ba yebi makambu, po te ba banda koloba ka makambu wana, moko na biso, moko na biso mitu na biso ekoka kosala po te to koko yeba ke papa Simon Kimbangu azali nani. Ya Solo, tango biso to lobaka na mission na biso, religion na biso ezali kimbangisme. Mosakoli na biso ezali Simon Kimbangu. Motinda mi na biso biso ba noir ezali Simon Kimbangu. Batu mingi ba comprendre ka yango te. Mais lelo bozali komona papa Wemba, bazali bato ba tamboli mukili ya ndenge na ndenge mais akeyi koyoka témoignage ya un ambassadeur nigérien à lobby religion na biso ezali kimbangisme. Soki biso to landi Simon Kimbangu te to kozala ka bona pasi. Ya Solo, papa Wemba, témoignage na yo bato ba landi yango biso pe to kozala nango awa kati na studio ezali mwa moke pasi. Mais batu mingi balobi ke ya Solo ba artiste na biso bazali koyembela trop makambo ya ndenge na ndenge mais bazali kobosa na culture na biso na religion na biso. Mais ngai soki na landi malamu parmi banzembo boyembaka bozala rapi na banzembo msusu ezali inspiré elobelaka culture na biso elobelaka religion na biso. Nakoki kocite ba artiste na biso msusu te banzembo bayemba po lelonga nazali na yo awa. Nzembo moko yemba ezali esclave elobela pasi ya bato mwindo. Nzembo wana ezalaki inspiré maloba oyo ezali kuna na kati etushaka bato ti lelo toyebi ke na milia bakongolais ebele mingi balobaka ke soki basalaki traduction nango na français elinga kozala malamu porke mundela yeba nini asala mpona mutu mwindo porke mutu mwindo mosusu mpe ba ivoirien ba cameroonais bayeba pasi na biso euta wapi nayebi te nakoki kosenga yo toyemba yango kasi explication moke susi na yo ezalaki nini na nzembo wana. Ben susi na ngai ezalaki toujours kaka traître ya ba noir oyo ndenge baye kozwa biso na mboka na biso epui bakenda biso ti misusu bakenda bazonga te kokenda oyo bango bakendaki wana nzela nzela traitement oyo bango bazwaki etu wana lokola balobaka ke histoire okoki kochange yango te biso toyekaka kovivre kaka histoire évidemment ayebi histoire ya bato oyo bayaki oyo bazaki korassemble wana mpo bakenda bango na masuwa tina États-Unis ntango nayoki histoire wana esalaki nga mwa mpasi mingi naye korecueillir mwa ba image un peu partout et puis bah information il y a ndenge na ndenge sur le traître de noir oyo bakendaki États-Unis. Donc inspiration nanga et outa à partir à wana je crois que nazali ngai moko moyembi ya banzembo ndenge wana te naza moi batu mususu pe bayemba ndenge wana la preuve en est que oyo ya papa Simon Kimbangu ya yemba te kasi ye il a lutté. Il a lutté, le col a négé par Martin King, par Lutaki.
lelo kaka ndenge yo lobi na kokende susu na vraiment na suka na suka suka na kati ya maloba na yo la vraie religion na biso ezali la religion kimbangiste parce que ye tovandaki na ye ye tovivaki na ye ye tomonaki ye tomonaki comme oyo ndenge mpe balobaka mpona mpona mwana ya nzambe yesu masiya ayaki avandaki na biso asalaki bikamwa oyo asalaki lelo oyo bato bakoma kolobela mais bato bavandaki na pemene peut-être bazali kocomprendre te balingaki kocomprendre te ke ye azali bongo motindami eza ndenge papa Simon Kimbangu azali azali mpenza motindami ya nzambe mpo aya kolongola peuple noir na pasi oyo esika azalaki e biso lelo tozali kocontinue œuvre na ye e ke epai ye azali je crois que liboko na ye ezaka toujours mis epai na biso. Merci papa Wemba ya solo. Tozali kocontinue émission na biso mais bamama kimbangiste bato ya ndenge na ndenge bayebaki ke ngai lelo na kokutana na yo kasi susi na bango likanisi na bango bamitunaka kaka papa Wemba akende kotala nkamba mokolo nini parce que tomonaka baartiste ebele ya poto awa ba Johnny Hallyday banani tu bango lokola neti pai bakendaka pèlerinage na bango ezali Vatican bakendaka komona pape me biso papa Simon Kimbangu ozali koloba yaki mpo na biso atika pe place na ye lie oyo biso tokendaka kotya mituna biso na se ezali nkamba tomona ba homme politique ya ndenge na ndenge bakendaka nkamba tomona baartiste ebele na ebele oyo bitokoki kotanga kombo te na ntango oyo bakendaka nkamba me susi ya bakimbangise susi ya bamama wana susi ya bato nyonso tu papa Wemba aboyaka kokende nkamba mpo na nini mpo na nini akanga kokende nkamba te susi na bango ezali yango wana yango lelo ko tokutani na yo tolingi toprofite papa Wemba mpo na ye nkamba mokolo nini nako s'adresser na ba mama oyo ndenge otuninga motuna batika kosala susi wana bazala pe na likanisi moko ya mabe te avant tobanda émission awa nalobaki ke nkamba eza na gabon te nkamba eza na angola te nkamba eza na belgique te nkamba eza na hollande te nkamba ezali na kati ya rd congo ezali na mboka oyo ya bakoko na ngai na mboka na ngai pe lokola donc mokolo occasion ekozwama ngai nakende kamba nakokende kamba problème ezali te et d'ailleurs mpona information na bino nakoloba ke molongani na nga mwasi na ngai mama amazon autaki dernièrement na nkamba mokolo oyo basalaki la grande prière mpona bamama ye akendaki avandaki kuna je crois deux à trois jours avandaki na nkamba donc balobaka soki oke obali mwasi na yo si bokomi mosuni mokokomi eloko moko lokola ndenge mama ayaki kuna ezaka lokola ndenge ngai nayaki donc tolobaka ye moto apesaki ye ordre wana parce que akoki kokende ye moko te na propre volonté na ye fois azwa permission pai ya mobali na ye nakoloba awa na bamama bosala susi moko te